Okomi ya Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Nakanisi na mikolo oyo tozali kolobaka mingi. Mokolo ma poso tolobaki, lobi tolobaki, lelo nde toloba lisusu, makambo yango makosilaka te. Ekomi mpe botungusi mingi mpo ate bo se d'arranger tout le temps, tout le temps. Okomi ya Tata, Mwana mpe Elimu Santu. Ya liboso solo totondi bino botondi bolingo na bino monene oyo bokolakisaka biso. Maloba tosi tooki maoyo malongwi na kati na mokanda ya bomoi oyo epesi biso tata pasteur. Ntango mosusu soko tokanisi likambo ya mokolo ma lelo ekosalaka mwa mpasi. Ekosalaka biso mpasi na ntina nini? Ndenge papa alobelaki, okeyi kasi okenda kokufa na nzela. Likambo yango ezali monene. Soki okeyi te, ngai na yo moye te. Kasi soki okeyi, okenda kokufa. Soki okeyi te, ngai na yo tokookana te. Kasi soki okeyi, okenda kokufa. Donc na makambo mibale wana nasalela likambo nini? Namoni malamu nde nakenda kondima liwa. Bolingo. Tata alobi ete naoki mongongo mwa Nzambe molobi na ngai. Okokenda kuna na jela, pamba te likambo ekozala kuna. Kasi okokoma na yo na jela te, okenda kokufa na nzela. Me papa, olingi nini? Il faut okenda kaka. Donc solo vraiment papa, olimi kaka ndenge nakenda kokufa. Mongongo mwa Nzambe molobi na ngai, kende. Tata abimaki na Lowa na le 29 juillet 52 na 7 heures ya tongo. Na 7 heures ya tongo ya le 29 juillet ngai nasala accident. Soko okei te, ngai na yo kookana ezali te. Mais soko okei okenda kokufa. Donc papa vraiment olingi ngai te. Ya solo me mongongo mwa Nzambe motindi ngai. Ya solo liwa ezali eloko moko oyo ya somo. Biso nyonso soko tomoni moi, mwana nyonso soko akufi, eh, abutami, mpusa na ye ezali ndenge nini? Il faut akola. Moto meme soko akomeli ndenge nini? Kasi alingi liwa te. Ngai moko mpe papa alobi ete okende kokufa na nzela, nakimi. Papa na 1921 ntango amoni mpasi wana ekoyela ye, alobaki mongongo makasi, mongongo ya miziki te, ya mikro te, kasi alobi kuna na Ngombe Kinsuka na ntina na mpasi wana ezali koyelaka ye. Mongongo na ye mookani ti Ngombe Matadi. Oh, yango ezali kano te, ndenge nini? Yezu amoni liwa, abangi. Abangi. Kasi alobi, ah, tika te esalama ndenge Nzambe alingi. Bolingo ezali likambo moko ya somo. Papa alobi na ngai, okende kokufa na nzela. Mais papa, vraiment olingi ngai te. Mutakala Mvuela alobi soko nakolobaka ete tokolonga me ye asi ayibi malamu nde tosi tolonga ya solo pamba te Yesu akufa asekwi papa Simon Kimbangu akufa asekwi donc wana nde tosi tolongaki kasi mosuni oyo soko toza na maladi tokoluka kisi ya ndenge na ndenge mpo te tozwa kobikisama. Kasi soko decision ya Nzambe esi eye, tolinga tolinga te, tokei kaka. Osumba meme bakisi yango ezala ndenge nini? O soko azwi tunga boye abiki. Meme soko maladi yango mazali ndenge nini? Kasi soko yango ezali position ya Nzambe, tolinga tolinga te, tokei. Ba mama, ba tata, mokolo moye solo mozali mokolo monene. Soko makanisi na ngai makomi kaka esika wana, moye te nakobanga. Pamba te likambo yango ezali ya somo. Nzambe alingi biso batata bamama. Banda ntango wana tii na mokolo mwa lelo 33 ans. Boluka nzela boyiba nano. Ndenge nini wana? Tokoyeba yango ntina après. Tosambelaka Nzambe ya solo e tokangama na Nzambe na biso. Yango wana nde ekosalisa biso na manso maza na biso mposa. Tozali kokende. Makambo mosusu maza kojilaka biso kuna na nsima, ekozala na biso bato mingi lokola surprise. Et pourtant tozali dejà averti. Mpuku asali ndako ya kitoko na salon d'honneur na ye, bakiti ya ndenge na ndenge na salon privé wana koyambaka bato na ye ya ye moko. Asi abongisaka manso, salle à manger na ye ezali kuna. Chambre ya coucher na ye ezali biloko nyonso to abongisaki. Donc ndako ya kitoko ndenge wana, kasi likambo moko ezangaka ye. Olie atia porte mosusu ou bien fenêtre pamba te, ntango mosusu ndako evi incendie, moto yango ebandi na porte, olie aluka nzela ndenge nini nakobimina. Likanisi wana moye te. Soko atiaki fenêtre bele, ntango oyo amonaki nde ennemi asi akoteli ye nde banda ntango wana azalaka toujours na direction na fenêtre na ye. Soko moto ya moto oyo alingi kozwa ye, akimi mbangu, tutu akokandaka mbangu. Kasi moto ya moto oyo visiteuse monene oyo ayaka envahir ye, moyen ya kokima ye ezali te, malgré mayele na ye matamboli ligorolo na mayele na ye na makanisi na ye. Ye moto ya moto mpe akoti na ndako, azali kopona na kolia na kobandela na nani. Ah, oyo ligorolo kasi mpuku lelo ayeyeya. Soko tosilisika makambo oyo baza koleka kuna likolo, basilia, tokotala ndenge na koyamba mbuta mutu tutu yango mpe monene, ndenge na koyambela ye awa moye te. Ligololo mpe aza kolobaka: Nzambe, ndenge nini motu oyo aye kokɔta na ndako oyo? Kasi bazali kokima liwa. Vipere azalaki na ye na likanisi na ligololo te, pamba te soki otali kaka nzoto na ye ezali mabe boye, moye te. Miso na ye mazalaki kaka mpe na moto ya ndako. Moto ya ndako alobi: ngai sika sa tata, soko moto ya moto oyo aye sika aleki kaka ntango na kobima we, même soko nakai na 180 à l'heure, même à 200, bango mibale bakotikala awa la guerre, ngai nakimi. Kasi elombe ya ye, bango nyonso to bakei, moto akufi. Oyo moto na makasi makasi akufi. Ligorolo akufaka na mai te, akufi. Mokolo na ndako ye moko azali ingénieur architecte, mais na ndako oyo atongaki, bango nyonso bakei, batata na bamama. Papa alobi: kende, soki okei te, ngai na yo tokokokana te. Nalingaka papa na ngai mingi, kasi mpona ozali kokende, okenda kokufa, vraiment pasi. Yezu alelia: Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, mpwana nini otiki ngai na maboko ya bangunia? Ayeya, Nzambe asiliki. Kasi ye moko mpe: Tata, limbisa bango, pamba te mango oyo bango basali bayebi yango ntina te. Eh. Solo, batata na bamama, totia molende, tozali kokende, tokozwa basurprise na mikolo mizali koya. Totambola elongo na Nzambe na biso, totambola na solo, na bolingo, na mibeko mpe na misala. Oyo tokosalaka, ntina yango ezalaka. Tata oyo, tata pasteur, apesaka, asalaka allusion. Tata wana azalaki Moluba, azalaki camarade na ngai ya kala. Mais azalaka soûlard moko kosekana te. Ntango nayaka awa na Kisasa, naye kokutana ye ntango aokende na kumi. Tata wana asepelaki, kasi naye kokutana na ye na bain de ya masanga. Soko akamati molangi ya whisky, soko asilisi yango te, akotelama te. Mbala na mbala etumbi ye poumon na ye, ale akoti l'hôpital. Ntango wana maladie ya tuberculose, ya tuberculose pardon, medicament ezalaki mingi te. Soko moto kaka azwi malade ya tuberculose, ba famille désespoir, bayebi kaka te a akokufa na ye kaka. Kasi tata wana ba docteur bapekisi ye komela biere te, komela masanga makasi te, me moyen kaka te. Kasi soko azwi mpasi akimi esika na ngai. Ah, Monsieur Joseph, salisa ngai. Kasi yo vraiment malgré baloba nde komela masanga te. Aloba ah. Monsieur Joseph, wapi moyen? Ya solo bamungaka bapekisi ngai namela masanga te, kasi ngai soko namoni kaka ayeya. Tosalisi abiki. Tosalisi abiki. Ah, ntango ya suka ye moko amoni ah, nakokokalaka mpe yo te. Sikasika osalisaka mpe lisusu te, tika nakufa na ngai kaka. E ngai mpe bokamarade elekaki na ngai na ye. Tika nasalisa yo nde ah, Joseph vraiment malamu nde nakufa na ngai kaka. Sambelela ngai, nazali na ngai moto na masumu. Mwasi alobi me papa Joseph osalisa ye. Tata bana ebele, kasi soko sanza esili, soko mbongo esili na poche te, moyen koya na ndako ezali te. Kasi ntango akokufa aye kolela kaka vraiment Joseph, makambo mosusu natika, kasi oyo komela masanga moyen te. Sikasika na kokufa na ngai kaka. Tosalaki nyonso to ekokaki, alobi moyen ya koteka biere ezali te, moyen ya koteka whisky na vin rouge oyo tozalaki kobundela ntango wana, soko akomela masanga ya vino te. Bato bakimi Braza bake komela masanga kokamwa. Ah, mokolo wana namoni bana na ye, ah papa, camarade no asi akufi. Ah, aye tosala nini? Bo likambo te. Lokola azalaki kolela kaka, papa limbisa ngai kaka, limbisa ngai. Mpe ntango nazalaki mwana mokelasi, bazali kobenga ngai kaka papa. Papa limbisa ngai. Akufi, bakundi ye. Awumelaka mpe mikolo mingi te, ngai nakei kosala accident, nakei kokota na ye na lokolo. Eh, akomelaka kuna ndenge nini? Na le 8 avril 1980, papa Wikisi Raymond ayaki kotala ngai awa. Papa Wikisi Raymond aye pamba te akimaka, kasi mokolo wana aye ntango nayoki ah, moto ya Wikisi Raymond akoti awa, moto ya Wikisi Raymond ya solo akoti na lopango oyo akoti, nake koyamba ye kuna na nsima na ndako. Botare likambo nini? Ah, ya solo yo ozali kaka Nzambe. Tosalaka nyonso to mpo te tozwa yo, kasi moyen te. Aye kosenga bolimbisi na ngai tarema, o ezali kwa likambo te. Ya solo nde ye kosenga bolimbisi. Bato mosusu ka bato entraîneke ngai na nzela wana, ngai nalingaki koboya yo te, kasi ntango masenge na wana malekaki makasi, yango wana nde nakendaki epai na bango, kasi naye kosenga bolimbisi. Teremo banda 1963. Ce n'est qu'en 1980, oye kosenga ah, solo kosenga bolimbisi. Très bien. Ya solo tosoleli tobondeli napesi ye nzela na le 8 mai nakei na ngai na Australie. Na kati na avion, curieusement, tovandi na tata bena na mama. Namona papa Raymond. Eh. Oh, nazali ko nazali kokende. Okei wapi? Ah, papa, nakei. Naye kozwa laissez passer. Na kati na avion, na likolo na likolo. Oh. Ye ndenge nini akendaka kokota na ngai na kati na avion? Ndenge nini wana ya kokota na kati na avion? Ndenge nini ayibelaki nde nazala kokende na Australie? Batata, bamama, likambo yango ezalaka ndenge mosusu, eh? Tata oyo ya moluba, tokoki kokutana na lukulu ndenge nini? Papa Raymond, eh, na Kisasa te, na Bruxelles te, kasi mosika na kati na tozali na jumbo jet likolo mpenza. Moto Raymond akoti na avion, kasi na soko ndenge nini akotelaka na avion? Bafenetre bazali te, yango meme ezali kasi bakofungwanaka te soki ozali kuna likolo, kasi akoti na kati na avion. Ah papa, ngai oyo moto Raymond, okei wapi? Ah, nakei. Nazonga na Paris, Mansanga alobi, eh, eh, tata leki akufaki. Papa leki nani? Papa Wix. Oh, mokolo nini? Alobi mokolo oyo tokutanaki na kati na avion. Akotelaka ndenge nini na kati na avion? Batata, bamama, makambo yango mazalaka mwa kokoso. Tomibongisa, tozali kokende. Bolingo, mibeko, misala. Tozala na bolingo makasi mpenza. Mokolo moye mokomi mokolo moko ya souvenir moko ya kitoko, kasi na ntango wana ezalaki kolela. Nayibaki mokolo wana nde solo bato balingaka ngai, pamba te na ntango wana ndenge bato bayelaki na Kwilu Ngongo, ntango wana Morbek mekokamwa.